Mbote mingi na bafan nyonso ya Mami Ndongala TV, baoyo nyonso balingaka ye mingi. Mwasi monene, mwasi molende. Les amis de Mami Ndongala TV, quoi. Nzambe, mama ya bana. Ah, merci, merci. Vraiment barespect ebele, kitokos. Lelo tolingi tolobela thème moko na introduction kitoko. Tolingi tosala keno na mikolo ekoya, bato banotala biso, soit chaque dimanche tokobanda kocollaborer na émission oyo tobengi À cœur ouvert. Coração aberta. Donc kuna tolobelaka nyonso na motema ya kofongwama. Donc eloko nyonso tolingi, tokolobela bafamille, tokolobela biloko nyonso oyo ezali kotala vie na biso. Tolingi tosala kaka mwa flash moko kitoko na baoyo nyonso bazolanda biso, bayeba nini oyo tozali kolobela entre Mami Ndongala TV na La Reine Zinga TV mpe na IMFKM Vision TV. Nini tolingi kolobela? Tolingi kolobela kaka collaboration na biso lelo, et puis tobwaki kaka te mpo tosekisa bafani na biso, bino bamama na biso bapapa, banani balambaka bien, et puis bino bamama na biso bapapa, banani babokolaka bana bien. Yango tokopesa parole na moko na bafani na biso bazolanda biso en direct. Bokoma na se nde balobaka bokoto. Bokoto, bokoto, bokoto. Bokoma te po bazotala video oyo, bopartage yango afin que bato nyonso bayeba banani bakogagner na VTBV, bato banani bakogagner na concours ya Bamama to lelo. bapapa? Bamama to bapapa? Likama. Eza matata, eza Moi, je matata. me vois seul lelo contre bamama to banoke, banani balambaka bien. Tokobanda liboso na kolamba, nsima na yango tokokende na sous-thème na biso oyo bali kobokola bana malamu Malamu. na kati ya bandako. Hey. Toke na kolamba. Bino bamama, bolambaka bien to bolambaka bien te? To biso papa, tolambaka bien to tolambaka bien te? Totiki nzela na Mami Ndongala TV, olobela biso. Ok, salut, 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 baabonnés nyonso tout ya La Reine TV, ya Flower TV, Mami Ndongala TV, tolingi bino mingi. Merci mingi. Toyela bino kaka ba bonne chose. Merci. Donc, biso basite na biso, polémique eza te. Non, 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 non. Biso eza Kofinga eza te. Biso toye mpona kopesa éducation. Amen. Oyo akolanda biso apambolami, oyo akolanda biso te, ah, Etali. Etali. Biso tozosalaka part na biso, hein. Amen. Le reste eza makambo na bino. Bon, merci na question na bino bopose ngai. Bamama na bapapa, banani balambaka bien? Mama balambaka bien eza bamama. Wana vraiment eza domaine na biso bamama. Vouloir opata kutu bebe, bomoni ntango twanda okola, système mama yoto ezalaki kaka omona mwana mobali asali yoto, hein. Mais mwana mwasi, lokola eza ya makila, omona tokobanda na liyoto na linzanza, toyekola kolamba ti tokoli. Donc eza eloko ya makila, biso bamama. Chapeau. Toza bachampionne. Lelo aza ye moko, aza ye moko, aza ye moko. Biso nde bapapa boleka te. Siko, pourquoi na poto bosalaka jamais mosala yango na barestaurant to na baekole to na ba établissement mosusu? Soki na barestaurant nyonso na poto, okuta kaka mibali na mibali. Elingi koloba kino biso mibali toleki bino na kolamba? Non, eza question wana te ke soki bosala na barestaurant boleki bamama na kolamba. Non, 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 non. Non, eza bongo te. Wana eza makambo mosusu, wana eza mosala po parce omoni awa nde toza na poto, mutu na mutu azala asepelaka mosala ne asala. Soki asepeli na domaine ya restaurant te, akokende te, parce que alingi na ye te. Akokende na domaine oyo ye asepeli nango. Lobake azala vraiment na choix te. Na minute wana aza vraiment dans les besoins, akokende mpe na restaurant asali. Yango moni bato bakendaka te. Elingi koloba te ke soki papa ozosala na restaurant, seke oleki bamama na kolamba. Non. En plus la na toza na poto, bokosana te. Est-ce awa mpena mondimi mpenza? Chef ya restaurant na ye atikela yo papa Flo okota na cuisine olamba. Kasi abebisi makambo. Nga mpe nazongiseli yo question. Abebisi makambo, azongiseli yo. Mais nga na okamwa bino ba Chef ya cuisine mpe na restaurant na ye ayebisi mpenza mpenza papa Flore ya kokota na cuisine olamba na servir ba client na nga, je sais pas. Ah, merci mama, olobi kitoko mingi en tout cas. Bozosala na restaurant, mais eza moto ya moto na domaine na ye, moto ya moto na place na ye. Soki oza na plonge, na plonge, soki okata basaladi, salade, soki papa toyebani. Nga na okamwa, nandimi te boganye sujet oyo to boganye nga match ya lelo, parce que bato ebele baotala biso. Nakotika liboso ava nakende, nakotika liboso toza na mopaya moko, toza ne awa, komona Therese, mama na Vanessa. Mama na Vanessa. Mama Teresa, mama Teresa, bisous, umela. Mwasi molende, mwasi oyo asalaka keno FKM Vision TV eyeba na mokili mobimba. Et puis nazo profiter kopesa mbote na Luanda mobimba na Verite Makiese, oyo pene azali représentante légale ya FKM Vision TV. Verite Makiese. Présentatrice. Mama Makiese, na posa na yo. Akolanda. Na posa na yo. Kasi azoyoka biso ndenge aza wana. Tozali awa. Ye mpe akointervenir kala mingi, tokobenga ye mpo aloba. Mama Tete. Avant napesa réponse, nayeba koattaquer Mami Ndongala TV mpo aza ye moko ndenge aza wana. Yo Papa Flo, s'il te plaît, s'il te plaît papa. Naza na babone na nga, bosalue bango s'il vous plaît. Là omona mama Nestorine Mutunzambi, mama Diagonese, mama Maria. Wana babone Mami Ndongala TV. Oyo baosoutenir Mami Ndongala, bango wana. Epai ya la Reine Nzinga TV, bosabone epai ya Photo Flo de Berlin e osala bien. Ok, avant nga nazongisa réponse na yo, nakotika na preto mopaya moto azali mama Tete Teresa, ye nde aloba, ameka su kopesa su mwa intervention na ye moke na likambo yango, bongo tokokontinue ngai na yo. Pika pende, ye biso bafai na yo pende. Mama Tete, napesi yo nzela. Bafai na biso, po yo oza yo moko, bafai na biso. Ngai akamwe. Oza yo moko. Vraiment. Alors bonsoir, bonsoir, esika balandi na biso nyonso bazwami, napesi bino mbote. Na obanda nano nde koloba na bino ke bosabone massivement na FKN Vision TV, na La Reine Nzinga TV, mpe epa mama na biso Mami Ndongala TV na Paris, bosabone. Alors mbote mingi mama, mba liboso namona o sali sali. Salut. Ok. Ba bisous à trop. Ah, ok, merci. Intervention na nga eza likambo, donc eza simple ndenge kaka donc mama Mami donc alobi kolamba eza ya biso bamama. Kolamba eza ya biso bamama, donc eza kutu eloko te ya kokende gauche droite, non. Ndenge mama alobi ke tozalaka bana mike, tobandaka déjà na mayo, tolambili yo, tolambi eloko boye. So oza na mama oyo donc azotambusa oma bien na âge ya 10 ans déjà, donc oyekola olamba. Bon, siko ti ntango donc okokisa ba 15 à 20 ans, oyeba olamba. Oyeba ape tobanda yango mingimingi na âge ya 8 ans. Omoni ozokola, mbala moko ozoyeba déjà kolamba. Mais bango te. À part ça, donc mpona poto awa, ndenge donc elobama ke bamama na bapapa banani mutu nde balambaka malamu, oui, eza na bapapa mosusu mpe na poto awa amipesi donc nde na mosala ya cuisine, c'est normal, mais elobi te ke mama ayebi olamba te. Donc eza un peu rare. Donc soki mama na mpenza donc ayebi olamba te, bon, nayebi te na ntango mosusu na place akolaki, tokoki te donc nde kojuger, mais bamama presque bayebi olamba. Donc kolamba eza ya biso bamama. Ata mobali osala na restaurant, olesaka baministre, mais nga mama na ndako na balamba oyo olia, c'est ça. Elingi mpe koloba te ke bapapa bayebi kolamba te. Biso moko toyebi ke bapapa mosusu mpe bayebi kolamba. Eza na papa mosusu kote nde nakomi nanga kote ya papa Flori ya, nakomi kote na ye sikoyo. Eza na bapapa mosusu soki okimi biso, misapi okokata na yo mpena kopendre, ozwi mpena. Boloba nanu sikoyo, nazongi oyo sikoyo na réponse na yo ndenge la Reine Nzinga alobi. Biso vraiment tolambaka loso kitoko koleka bino. Parce que ezali facile d'abord. Toyebi ke bino mama bozalaka mingi na fufu na comprendre bino, mais loso na sauce, en tout cas place wana bokolonga nga te. Nga loso, nga pe loso na ndimi te. Eh, na sauce. Te spaghetti. Omoni sikoyo spaghetti ozwi kaka mayi otie ya moto nde bino bosalaka na mungwa. Wana nde nakondima mais loso penza na ndimi te. Ah oui. Ndimi te. Mais maman la reine, yeba ke pati ba misusu pe ebotaka potopoto hein. Mais oui. Mais Mais oui. Ah oui, soki osali erreur te pati ebotaka potopoto. Ba papa. Te, Ya solo. na otya mai moke. Eza te après ekangami. Nalingi napesa recette na ngai ndenge ezalaka nde balambaka loso. Ozwi loso, osokoli yango, ozwi soki ezala 2 kilo, ozwi mpe 2 kilo ya mai, 2 litre ya mai otie, ozwi mungwa ya moke otie, ozwi litungulu otie, ozwi mafuta huile mbala moko otie, ofiniki mopepe, ofiniki nzungu mbala moko, ntango ekobela mbala moko. Oyo ngai nakolia te. Loso oyo ngai nakolia esengeli kokalinga, kalinga loso. Zwa loso na yo, tia mafuta, tia na moto. Ozwi loso na yo, ndenge azoloba, po biso tosokolaka ba loso, biso ba africain. Mais mindele basokolaka na bango loso te. Omoni, bango basokolaka yango te. Sikoyo soki osokoli yango, faut osokola yango déjà avant ezala na passoire. Tango eza ke mai nyonso esili, obwaki wana, obandi kobalola loso na yo, balola balola. Soki mpe oza na mwa ba guimuse oyo na pembeni oyo balobaka oui, légume, okotia mpe wana, obandi kobalola loso na yo. Mais na minute wana ozobalola loso, mai ezotoka déjà. Mai ezotoka. Ntango mai ezotoka, nsima nango nde soki otie deux kopo ya 2 litres. Nde kaka 2 kopo ya loso. Soki okotia combien de kopo ya mai? Ah, 2 litres. Omoni, eh? Fallait vérité makesi akota. Omoni vérité makesi ekota nanu mpo oyeba kotala likambo oyo. Akokotela boss na ye. Akokotela boss na ye. Boniokolanga, bolingi nde bomonelanga awa, esimba te. Nayebisa bino boye, biso ya papa, parce que papa nyonso ntango aza na célibataire, eloko ya liboso ayebaka kolamba ezali loso. Parce que na madesu mpo ezali facile, na ngombe. Te madesu te, ngombe mingi mingi. Madesu mpe ezalaka nango facile. Loso yango mpe ya qualité nini? Ebimaka mpe bien. Mingi mingi ngombe na soso. Yango ezalaka facile. Oui. Po ntango nazalaki na célibataire, nanoliaka soso ya bouillon. Oui. Mama la reine, soso balambaka ezalaka makasi. Ntango ozokata, ozobunda nango. Ebelaka te. Bolingaka ngo Ebelaka te. ozosiba misato. Ebelaka te. Wapi? Bazalaka pressé. Mama Mami a na raison. Nga nakuta nango. Ye nga moko na vivre yango nakomi. Balambi soso. Soso ebela te. Nga sikoyo nayeba ntango nakomaka papa na bana alambela nga épinard moko. Kokoli yango te. Non, nalia yango na kamwa nga abe te mwasi ava ya ozala. Ya, nga nayebi te mwasi aya kolamba épinard oyo. Abi na nga Ozali na chance. Eh chance, aye bolambe papa ya bana. Aye bolamba. Kape ya bolamba. Na madesu tani. Ah, chance. Mama mi na madesu tolambaka ndenge. Nazwi madesu na tokisi. Nazwi mafuta na kalingi. Nazwi tomate na sopi na matungulu to makaba onion nyonso nasali. Ah, wana sebeli. Wana sebeli, non? Ah, okay. Nazwi sauce yango na tie. Ale nazwi loso na tie pe pembeni. Mutu nyonso aza célibataire, biloko ya liboso ayeba kolamba ezali loso na madesu. Po yango ezalaka facile. Po kolia yango ata 3 jours ata 4 jours. Madesu, papa Flore. Madesu ozoloba bolamba na bino madesu na biso ya Afrique ya awa ekebaka. Bango sikoyo basomba oyo ya manzanza. Akesomba madesu manzanza, asali sikoyo soki ebimaka mpe kitoko te. Ezalaka lokola madesu batoki. Ezalaka kitoko te, ezalaka différent. Oyo mpena madesu na biso ya awa, papa okoka yango te. Bongo sikoyo ekokota opotopoto okamwa. Sikoyo soso eza facile. Wana ndimi. Soso tosala yango ndenge soso nalingi nanga kolia okalinga te. Nasalaka bouillon na kati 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 kati. Eza na ndeko moko asekisa nga, azalaka célibataire, ayebi ba morceau nyonso ya soso ndenge ezalaka. Lokolo, loboko. Na nombre nango nde okati de makolo de mapapu. Soko akabu, donc yabi okokabula ye nzoto boye, soko okabuli boye. Bandeko bana ike ko baola ike te. Bazo aime te, bo aime ba video na biso. Eh, bosepela te. Nicolette Mapasa, mama Mapasa. Ba bisous ebele na moni ka sikoyo. Merci mingi. Eh, Martha Landu, ba mbote mingi. Maria Landu. Ouais. Ye wana. Ndeko wana ayebi nombre ya mama, mais ayebi nombre ya soso. Donc ça dit de makolo. To kontaka de makolo. Yeah. De mapapu. Et puis c'est combien? 4, non? 4. Kingo 5. Sikoyo alobi soso opartage ye boye, okopartage su boye, donc eza lokola 6, 7, 8, 9. Wow. Wow. Ebedi 7. Sikoyo mokolo abalaki mwasi ya ye, aatuna me 9, non? Sikoyo ozwi sikoyo kote ya Kintsuka, to na Kikongo. Kintsuka, Kintsuka. Kintsuka oyo ya soki donc kote ya lopele wana sikoyo, comprendre? Tata lopele. Hein? Tata lopele. Exactement. Donc, epesi ya bisoso, ayebisi mwasi ya bisoso ezalaka na 10 parties. Mwasi abi, oh, ndenge ezalaka na 10 parties. Sikoyo mwasi sikoyo akati kati. Libala boye bakeba, libala ekufaka. Mponi oyebi okote misuni. Oyebi deja okotaka misuni. Mais il paraît, pour savoir gérer la crise, soki boza bino mibale, bolie 3 3, non? Eh mais non. Eh, papa, soki obi ogere mwasi o libala ekufa. Eh, tika ya débrouiller na ndenge oyebi biso basi nde toza boye, papa. Nzambe apesa biso mayele mosusu. Kote yo okoki te, nga na okoka. Amen. Kaka na 10 euro nakoki kogérer yango mpe tolia yango 2 jours, yo okoka te. Ah bon. Eh, wana eza ministère ya bafemme. Nzambe apesa biso mayele mo toyeba kodébrouiller na ndenge na biso. Mais nga sikoyo na comprendre. Okoka te, papa, tika na yo. Na comprendre. Mama ayebi kogérer koleka papa. Sikoyo na poto, pourquoi bolingo osala misala wana te? Bolingi kaka kogérer na ndako, olamba na ndako, mais na misala mpena place baluka bato na barestaurant to na baservice mosusu, bolingo okende te, pourquoi? Tolingana biso te, tolingana biso te. Bo nalingi na ngai kosala na restaurant te, nokende na ngai te. Kende te. Mpo nalingi na ngai te. Ndako ozika misapi kuna, so ozika misapi ata yo moko. Yango tolingana makambo. Topréférer so tokeluka biso. Nauti kuna na ziki, nasokolisokoli basani, nakata matungulu, nazoki sokisoki, naye susu na ndako, naye kata matungulu. Eh papa, eleka te. Po bino bokenda kozokela kaka kuna na ndako, ntango boyaka kosokola kaka kolala. Eh. C'est ça problème na bino yango wana. Bino soki bokoti na ndako, mosala na yo esili. Mais biso bamama, ndenge okoti kaka, mosala su ebandi. Ya des fois obosani kuta olongola ata babasket, obwaki kaka saki kuna, lokomi osimba osimba. Eh papa, boyokela biso mpe mawa. Sikoyo moto na mosala ezali à part ndenge olobi bolongi, nako comprendre bino kendo bogagner. Sikoyo mwasi na mobali, nde nazalaka mpena courage na kati ya poto mpona koluka? Biso nyonso. Mwasi mpe soki oza courageuse to osala te na mboko, na malili, na neige, papa, so oza courageux te, okoka te. Biso nyonso na bino na biso, biso nyonso toza bacourageux. Ah oui, toza 50-50. Et puis problème eza wana, soki nabi ke ngai mpe nazala fainéante, navanda na ndako, na osunga yo te. Po papa, okoka nga na bana te, na bacharge, makambo nyonso okoka biso te. Donc esenga nga mpe fo nazala courageuse, naluka naya kobakisaka ata 1 euro na kati. Ya solo. Donc biso nyonso toobunda. Tozobunda. 50-50 wana, papa, olonga te, oleka te. Mwana na basi na mibali bana bazalaka courageuse na kati ya poto, e bazalaka bacourageux plutôt na kati ya poto? Bon, na point wana nakoloba mwasi to mobali edépendre kaka donc na mutu ndenge ozaleli. Tout comme mpe eza mpe donc mpe na bapapa ebele baa bafainéants, bakoluka te, mais mama azoluka. Eza mpe na basi ebele, donc ye moko donc alamuka na ye te, amivandisa na ye kaka, azelaka kaka donc na papa aluka. Et pourtant donc edépendre kaka nde na donc tokoloba te ke mwasi aleki mpe mobali aleki, non, edépendre kaka donc 50 50. Na moko ya poto, papa, tika. 50, donc yango wana. Nazopesa star na biso, Star Mboso, Star Mboso, bambote na yo, mama Kete. Donc. Ba mbote na nga eke epa ya mère Isos, mère Isos de Bruxelles, grande sœur na nga, mama ti la perle noire, mwasi ya papa Ronsard na kati ya Bruxelles. Ya bino yango wana ba mbote na bino. Ba mbote na nga eke epa ya Guerra Mungulu, le jeune boss na kati ya Paris, mutu moko boye bien, Andrine Mpongo, Andrine Mpongo, la perle noire, mwasi moyindo, verite Makiese la patrona, oyebi kaka hein? Oboyi okota na intervention oyo mais tozela o. Tozela kaka, tozela o bongo topesa Nzambe raison. Moyen. Naoluka pe vie na nga Alpha Miez, vie na nga Alpha Miez, namoni yo te vie na nga. Hein? Pe sans oublier papa Filombo Pepe, oyo pena aningisaka pena Allemagne mobimba. Keba na mopepe kala mingi te album na bino to album na biso ezobima na activité toujours na photo flore de Berlin. Dino Colombo, Dino Colombo, capitale, 3 étoiles de Berlin. Bambote. Na bande lisusu donc ba sœur na nga ba la patronne na Bruxelles, mère Isos, Elysée Nando, Odile Kanga et Patrice, Patricia Patricia Mbaki, mama ministre eh, mama ministre Kacheche pe eh, Julie Zulema, Nicole Nicoleta, bango nyonso wana donc ecurie ya ba la patrona eh, oyo eza fonde donc epai ya grande sœur na nga mère Isos de Bambote, Bruxelles. bambote, mère Isos. Bambote, solola basolola yo. Alors bo s'abonner epai ya Maman Mamy Ndongala nazo ko insister alors bo s'abonner massivement kuna Mamy Ndongala TV, Mamy bo Ndongala s'abonner TV. pa Mamy Ndongala TV soki nazongi na Afrique Virginie Manganga TV Virginie Manganga TV bo s'abonner massivement soki bokoti kuna bokokuta ye moko eh Bedrick Lukabwa, Bedrick Lukabwa aza wana alors masolo ya bien toye kosukisa na FKM Vision TV ya biso la reine Nzinga TV. RK nde makambu. Ah. Tozawa, tozawa. Sikoyo RK nde makambu. Eh, na pase ba mbote na ngai na mama Timba Alvaro, notre mama dirigeante umela. Timba Alvaro talaka yo. Maria Landi ba bijoux ya trop. Mama Nestorine mutu nzambi. Eh mama Diagonesse Nguya batika yo. Virginia TV officiel ba bijoux ya trop ya trop ya trop. Tolela bino fort. Mami Selunga, Mami Selunga TV. Eh, namoni yo te Mami Eh, Selunga. Mimi Selunga. Selunga, na ba- Mais Mimi Selunga aza en direct. Namoni yo hein. te, Mimi Selunga. Aza en direct. Aza en direct na YouTube. Ah, ok, Oh, ok. bosabone pe. Eh. Bosabone pa Mimi Selunga. Mimi Selunga, Mimi Selunga nde makambo. Aza Aza en direct. na YouTube, yango akutami te awa. Bambote na ye. Après nazopesa su mbote na ngai epai ya pasteur na biso Anderson de Jesus, wana mpe pasteur azoteya ma donc soki oyoki mateya na ye mbala moko obongwani te motema. Donc azoteya mpena kitoko makasi. Anderson de Jesus, bambote na mwasi na ye Teresa Vladi, bambote. Ya. Tobosani mpe te Cedric Ndombashi, l'evangeliste papa koba kaka na mosala ozali kosala. Merci na ndenge ozali kolanda biso. Papa Alvaro mpe azali kolanda biso na mama Timba, topesi mbote. Topesi mbote na Pasteur Florindo, na mama Suzy mpe na bato nyonso oyo. Eh, Florindo nde makambo eh. Florindo kitasisa umela. Mama Suzy, mama Pasteur Nguya. Bokota ntango nyonso ozala live, bosabone bosabone. longo yeka ye susu kuna su masolo kitoko atiaka babote kitoko donc ngai nazokanisa kuna ake na France abongisa ngai elongi. Apollo de Bundes. Boya, boya, boya pa ya biso, boya. Boya. Mbote na biso susu eke na Lyon epai ya ye moko ndeko na nga Anderson Delors, jeune homme confirmé na mama bambote na bino. Mama Sophie. Nayebi kozolanda biso Sophie ya Major ya bino ya wana. Vie na nga Flash de Lyon na belle sœur na nga quoi. La Boza ebele, boza ebele. Kabose Bolembwi, ye wana Star Mboso, kala te bokozwa album na bino na Shikito, donc kitoko makasi. Ya, tolingi bino mingi. Portugais, manda abraço. Banda Simao, ba bonsoir na yo papa. Abraço. Ba bonsoir na yo ebele ebele Banda Simao. Ya solo. Awa naomona Nicoleta Mapasa. Ah, wana kuna Bonsoir, bonsoir. Fidèle ya La Reine Nzinga TV, Nicoleta Mapasa. Aha. Berlin. Talaka toza na kati ya terrain, ye nde azo soutenir pena La Reine Nzinga TV. Donc Nicoleta Mapasa. Aha. Somo. Nicoleta, nazozolo na Mami Ndongala TV officiel. Nicoleta, Esanga bien. Mami Ndongala TV na YouTube, Mami Ndongala TV. Ya, kuna pe okuta masolo kitoko. Biso ba bêtises ezalaka nango te. Bêtises ezalaka te, sans polémique. Ah, biso wana eza sans effet. Ah oui, Oh, non, sans critique. Likambo na moto te. Ok, tokomi Eba yango na ezalaki kitambala ni na diabulu. kaka ba dédicace Non, nabosani, ntango mosusu nabosani, nayebi te. Naopesa su Elingolu, Elingolu, Elingolu. Lelo soki ngai mpe Eh, Elingolu. Oh, Elingolu, ye kuna na France. Ndoya moninga, ndoi, ndoi. Eh, Elingolu, Elingolu. Ndoi ozoyokana te na siliki. Ni na YouTube na oyo kote ndoi, Elingolu. Eh, likambo yango nini? Apesaka nga ba conseil, aloba na nga ke la reine kobosana Nzambe te, la reine kende liboso. Elingolu, ba mbote na yo na mobali na yo na bana, donc famille na yo nyonso ba mbote. Nzambe abatela bino penza. Famille oyo eyebi pena liloba Nzambe na solo, na solo. Ya. Awa toza kaka pona kotiaka ba implice, donc soki oye na motema na mabe, awa okobongola kaka motema. Tokimisaka biso bato te. Eh, oleka te. Biso tokimisaka bato te. Soki oza na motema na mabe, okobongola motema, okoya kaka na mouvement na biso. Ah, c'est ça, ouais. Yeah. Merci mingi, vraiment, ezalaki Aza bana Nzambe quoi. Amen. Amen. Zéro polémique. Amen. Pesa pe papa mbote mingi na bana penza. Pesa bango ba mbote. Ah, merci na sepeli bino pe ba bisous kuna ya papa na bana, ba bisous na bango. Merci, merci. Papa kuna pe na mama, ba bisous, ba bisous, ba bisous. Merci. Kala te tokoya Et voilà, kuna, mosala tokoya malamu, kuna bon biso courage. kuna live. Nzambe asunga biso tokende toujours liboso quoi. Amen, amen. Sa sungi, Nzambe sa sungi. Eh, sa Amen. sungi, toke deja liboso. Amen. Esimbi, Tozoleka yeba yango yo moko tozoloba. esimbi. C'est que Nzambe sa sungi. Amen. Bogani. Oui, na ye opesa ba biloko na ngai na évangéliste Landu Mapinga. Amen. Évangéliste Landu Mapinga, évangéliste Nguya ndenga mukiete, Landu Mapinga, Kuntonga ba bisous. Joël Mapinga ba bisous, na lela bino fort. Kiangebeni Nzuzi Kiangebeni Kuntonga ba bisous, na lela bino fort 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 fort. Et voilà, tokutani mbasima. Bosabone massivement massivement na ba chaîne na biso. Facebook ba mbote na bino, nalingaka bino mingi, boza ebele. Neti moto lokola Kato kuna Ebele. Moyo otanga ba kombo eza wana mama leki na nga. Flora Florentina, soki oyoki kombo na yo te, mabe lisusu koleka. Gaëtan, mwana biso Gaëtan Kiseka, noko na nga pe Sami Kiseka. Oyebisaki nga ke nalansaka yo te, omoni nabwaki libanga. Nga nayebisaki yo noko, zwa libanga mibamba nanu, soki eswi te, wana nga nakobamba yo. Sikoyo noko omoni, libanga moko ya bien noko na nga papa na Gaëtan, mwana ya Gabriel, wana nde famille. Nde bozomona azoleya kuna, wana nde mwana biso penza, mwana noko na nga. Ah, wana apesi mbote epai ya la grande na nga na Atlanta. Kato Kunga de Atlanta, soki nabwaki yo te, Ah, nabwaki yo te. yango namonaki Gaëtan lase lase yo, nzoka nde aza mwana. Oh. Gaëtan mwana na biso, mwana noko na nga Sami Kiseka. Donc wana mwana ndako. Gabriel Namonaki Gabriel alase yo na Gabriel. Facebook. Nzoka nde aza neve, wow. Basola, Ya Gaëtan, ba bisous, ba bisous. Ba bisous. Mwana Gabriel. Aza mwana aza mayele. Autrement dit ya nene, Somo. ba bisous na yo Gaëtan. Nazozela na Mami Ndongala TV. Ayambi yango, ayambi yango penza, ayambi Ya yango. Flora Florentine. Ya Laura mwasi soda ka na mbote eh, wana mwasi soda. Alors nasengi na bino kaka nga ba invite nga oyo alingi porte eza nango afungwama aya oleka na FKN Vision TV, na La Reine Nzinga TV, pe na Mami Ndongala TV, pe na Virginie Manganga TV, donc partout bo s'abonner, donc ba porte eza ofungwama. Amen, amen, amen. Amen. Tolingi bino mingi. Todedie émission oyo na baabone nyonso. Na oyo balingaka biso na oyo balingaka biso te. Oya. Tokimisa bango te, biso tokimisa bango te. Amen. André ma fille, mbote na yo esika oza ozolanda biso. Benedicte André, Benedicte Miss na biso, mama apesi yo bambote. Ya solo. Eyokani, eyokani. Eyokani. Vraiment to Eyokani, Nicoletta eyokani. Vraiment. Amen. Nicoletta Mapasa eyokani. Ah, Nicoletta Mapasa. Niki Mapasa. Ah, Niki Mapasa. Mama la Jennifer. Ah, Niki Mapasa. Nicoletta Mapasa, Niki Mapasa ekokana. Jennifer Noela, ba jeune fille na biso. Ah, Jennifer Noela, Jennifer Noela bambote. Ba Nick Mapasa yo ya mwana. Mama na biso Maggie, wana nde mère boss, tala kaka. Eh, wana nde ye moto aosimba boss ya FKM naleli nkombo Magindona ye nde mopanzi ya mopanzi e FKL Vision TV taka nga eh moko ebunga nga mpo toza na hiver eh soki tokomi kaka na ete eye mbala moko wana makila sikoyo eza ya koyanduka. Oui, koyanduka ekima nga kaka ntango. Sikoyo tosukisi na biso mpo na lelo. Nayebi ke bamama boganye ndenge bolambaka likambo te na ndi mpo naza nga moko nasepeli nde boganye, me boganye 100 € na bamama nyonso oyo boganye. Bokabula yango combien combien? Boza misato. Tokabula kaka 30 30 to bien 35 35. Tokabula kaka oyo kotika tokabula na katikati. Na katikati. Donc boganye mpo na lelo. Semaine prochaine tokozongela na ndako batata na bana banani babokolaka bana malamu. Tokomema banani bakoganye. Donc toinvite batata baya ba eza mama thème moko ya bien. Ah oui, thème moko kitoko. Olansele biso po kitoko makasi. Olansaka na Facebook okaboli ya ndeka ezalaka. Nga na invité déjà ndeko na nga Pierre Nkunda, Audrey bambote na bino yango wana. Pierre kozanga te ya Pierre oyo ako intervenir yaka Pierre Nkunda de Berlin, les sapeurs, les Brazzavillois. Ok. Non. Papa Flore, prochainement osepela kotia téléphone en ligne. Comme ça pe bami na biso ba participer esala bien. Tosala ngo. Bapesa pe ba point de vue na bango. Ba mama na ba papa banani babokola bana bien. Esala bien na biso na bami na biso. Bato nyonso oyo akozala na intervention akozala dobozela biso dimanche prochain na ngonga tokopesa bino air. Botala, bozala toujours branché na ba Facebook na biso, bokomona air ntango tokotia po afin ke bokota po bo intervenir na émission na biso. Merci mingi na Mami Ndondo na ba invité Merci na bino MK TV, La Reine Nzinga TV, Maman Elizabeth, bisu na bino esika bokutami nalela bino te fort. Boumela, boumela. Ok, merci pour aller. Atukale kitoko, merci mingi. Butu malamu. Merci, nasepeli makasi. Bye bye. Butu malamu, Nzambe amona bino. Amen. Kuna pe lokola libota. À la prochaine. Merci, merci ma sœur. Ok. Bolaike, bolaike, bolaike. Bolaike na bino Nicoletta Mapasa, Edira Costa, bambote na kati.